Même en France, bazali kaka ba simple visiteur. Kwa nini mukolo mususu tokutika mokili oyo po ate tojunga esika wana tolungwaki. La fumweto Yesu mono yana tadio kondolo kikesa toye awa lukola ba visiteur. Meme ngai nabuta makawa na nkamba kasi nazali simple visiteur. Bandeko na biso balongwi musika na France bamimoni awa bazali ba étranger. Même en France bazali kaka ba simple visiteur. Kwa nini mukolo mususu tokutika mokili oyo po ate tojunga esika wana tolungwaki. la fumweto Yesu mono yana tadio kondolo kikesa toye awa lukola ba visiteur. Meme ngai nabuta makawa na nkamba kasi nazali simple visiteur. Bandeko na biso balongwi musika na France bamimoni awa bazali ba étranger. Même en France bazali kaka ba simple visiteur. Kwa nini mukolo mususu tokutika mokili oyo po ate tojunga esika wana tolungwaki. la fumweto Yesu mono yana tadio kondolo kikesa toye awa lukola ba visiteur. Meme ngai nabuta makawa na nkamba kasi nazali simple visiteur. Bandeko na biso balongwi musika na France bamimoni awa bazali ba étranger. Même en France bazali kaka ba simple visiteur. Kwa nini mukolo mususu tokutika mokili oyo po ate tojunga esika wana tolungwaki. la fumweto Yesu mono yana tadio kondolo kikesa toye awa lukola ba visiteur. Meme ngai nabuta makawa na nkamba kasi nazali simple visiteur. Bandeko na biso balongwi musika na France bamimoni awa bazali ba étranger. Même en France bazali kaka ba simple visiteur. Kwa nini ya kumungudi amielu myako
kari mulungu sambanu yavi wavanga zulu yentoto yembu yebyabyo byena mubyao kanti wavunda mulumbu kantambo dia idiao yavi wasaku muna lumbu kalumingu wabieka kionlongo vumina saku yengudia kumpasi wazinga lumbu bya bingi muntina kubana yave nzambe wako kuvonda niko kuyanga niko kulabula niko kutani kimbangi kaluvunu mfinangani akuko kuzini nani moyo munzu mfinangani akuko kuzini nani moyo mukaza mfinangani akuko kaselo kyandi kyabakala voselo kyandi kyankentoko kangombe andi vompunda andiko kale kwa nkutu kyamfinangani akuko tulutili musiku kumyezole wantete ziti saluyalo lwanti kadikavena luyalo ko lwalembituka kwa nzambi wanzole kala izula kwa babonsono kani nkutu ntantoko kunwe mfumu vudiamba ko msiku wantatu wanja kunwe malavu mankholo ko wantano kukiniko vukondatala makinu wansambano kuleki mwasiko ye kuyobelani mwasiko wansambwa di kulendi zonza yovu nwanako wanana kusadila nkisiko wavwa futi ngampako luyalu lwanzi wakumi kulundila nkwaku nganzi za bilumbuko kumiemosi zabatambulila mbizako kwa zimpangi zako kumiezole kulendi dia ngulu ya vata voya mfindako ngatu nkewa nkima avuma kako mkumbwa se mwane mwanda velela amen tulweki muloko la kiazi ngimbu dulu tuzaipo unu programu ya lumbu kiantano ngimbu dulu bitini vya nkufi toko minatangu ya bayembi tusengi bitene za la mukuse tukende mulai mingi tepona ekonomi ya tangu. Merci. Makila mae wanaki wanakopiki kama kiyoyo makuta mato matangana mato makila mae wanaki
Yeah.
Asiza mfumwa longo kwa mbwala Yesu, pasiza mbwala Yesu mukutu masumu mange yendome uneki makululu masumu mange yendome uneki makululu pasiza mfumwa longo kwa mbwala Yesu, pasiza mbwala Yesu mukutukula masumu mange yendome uneki makululu masumu mange yendome uneki makululu ngendombe kusini mukiwaiko pafu azisijetiko umwalongo wakieko menga mani mataluma kuditi umwalongo mani mataluma tukudidi ngendombe kusini mukiwaiko bafuma baba visijetiko umwalongo wakiekora menga mani mataluma tukudidi umwalongo mataluma ngendombe kusini mukiwa bafuma baba visijeti umwalongo wakie
Iwa to lama,
Afrika wabakanda mutatu yandiwa tolama ekateba asinge Afrika wabakanda mutatu Africa, oh, Banambo.
kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tango ekoki oyo tokolelaka epai ya nkolo na ntina ya mpasi ezingi biso na mokili. Mpona yango tobengi révérend Mabanza Nlandu, chef à département archives et documentation na collège RDC, amema biso na libonde. Tobondela o komata ya mwana pe tamuli mosantu nzambe tata kroyo pe tamuli mosantu poshe mokiangani to komisi bino to pesi bino merci na maïman sobosalaka biso banda le 8 juillet boza kotambusa biso toti bamboka bomei biso na kimia na Yerusalemu ya sika na tina milulu ya le 8 juillet oyo ezalaki na 1992. Nzambe na biso topesi yo merci tokomisi yo manso eza koleka bana le 8 juillet yo oza kotambusa biso yo moto oza komema biso pesi biso kimia kasi moko na moko bisika tozali toza kolemba te kosenga epai na yo nzambe na ntina pasi oyo eza na biso na mabota na misala na banzoto mpe na milimo yo oyebi pasi ya moko na moko oyebi kosenga moko na moko oyebi kolela moko na moko kanisela biso kotika te tobima na mikumba wana yokela biso mawa osalisa biso na ntango mpe oyo mingi bana yo baza na bisika ya pasi na bandako na bahopito na baprison na bazamba baza so na bandako te na te na bakuluna na te na bitumba. Nzambe ya mawa kanisela mwana moko na moko na leste makili eza kotanga na basalo na kati lingomba makili eza kotanga yokela biso mawa esengo ya mutu ekuteki pa yo nzambe esengo ya biso nyonso kimia mapamboli ekuteki pa yo nzambe soki bato baza na mikili misika bazoyoka motema pasi na ntina kokoma na esika oyo na Yerusalemu ya sika oyo kutu bayebi yo moke soki baye mpe batatoli monene na yo et surtout biso bana yo basele na kati ya elanga na yo toyimati ngomba ya bule ntango toza kosenga totie eliki ete oyokela biso mawa mpe okosalisa biso okotika biso na pasi te. Nzambe na biso biso bayindo tobotama na pasi tozokola na pasi tozokufa na pasi bakondisio na biso ekobongwa na mokolo nini bopesi biso bapromese ete balinga te tokolonga bolobi na biso ete mokolo mosusu minoko na bino ekofungwana pembeni epasuka bopesi biso promese ete mikolo ekoya banzema mawa ekoyemba lisusu te kaka ya esengo. Nzambe na biso bopesa biso bapromese bosalela biso yango na mawa mpe bolingo na bino bolongola biso na pasi oyo mokili na biso ekoma nango ya bapaya baya kolela yango baya kosalela yango ndenge balingi biso yango mpe bana ndako mope kaka toza malamu biso ebele toza na pasi manso ya pasi tokosuka wapi topesi biso mokumba totonga Yerusalemu ya sika. Nzambe na biso longola biso na bakondisio oyo ya pasi ya boye yokela kokisela biso mikao na yo tosepela tomwinde bisika tozali tokoma na esengo tokoma na kimia tozala bana mapamboli. Nzambe na biso ete esprit d'invention osalela te tokozala kaka baréparateur tokoleka moko te pesa biso yango oyokela
ba condition la vie est changée. Tout comme bateau na kati, tout comme batamine na kati ya mokili. Moi ezana otasi moki ba mokiangani sala biso yango donc la so passa ko sepa molimo pesa biso ki ngomba au combattant on appelle molimo santo. Amen. Tata mwana pe tata molimo santo tokomi na ntango oyo tokotanga lisusu kasi liboso totangaki mpona bayaki nsima. Amos chapitre 20 de 1 à 17 mina mibale ya lingomba sika waboye tokotanga na Actes des Apôtres chapitre 20 tokobanda na verset 25 tina 31 ebu tutele kungiantikilu tutenge ngekala siku mya Mose muna wanzole wa Mose kapuka makumole nzila ntete na tekumi nsambwati tulutu dingi musiku kumye myole medibundu wusi tatanga mu mavanga mazintumwa kapuka makumole sitayantikila mnanzela ya makumole 5 sitafokodela mnanzela ya makuma 3 yemosi. Atos des Apóstolos capítulo 20 versículos 25 a 31 e começamos a leitura no Êxodo 20 1 a 17 e passamos nos 12 preceptos da igreja. Voto solo letuyante que ditanga mkumba se mwane mwanda vela boa butala nzei kwa mivu beno buna lena muyazietele musamu na kimfumu kya nzambi kaluvutu kimuna zizi kya miko ikuma itaki mbangi kwa beno lumbu kyaki mvumono mpedele mukano amenga mababonsono kadi kyatina kutuko mukulusamu nina lukanu lwa lonsono lwa nzambi lukitala beno kibeni yekamba dia mvimba dilwatulwa minkengi kwa mpeve ya nlongo mukala mvungi myabundu dia mfumu dikakikudila mumandi menga mono nzei vobumbe ni katuka bamevwa bantsisisi bakota kwa beno kabana kutu kambako kabana kuta kambako mubeno kibeni simwa telama babakala bavuvanga mambo mazinzimbu kusu mpasi batunta milongo ki mukubalanda idiao luka ya meso lubambuka moyo vo mono mumvuntatu fuku ye mwini kya lemboloko mukululubura muntu mumanzanga mukumba se mwane mwanda velela. Amen. Tusamba munazola ko benu batatu banlongo se mwane mwanda velela tata nzambi mfungu tulendo fumo Yesu Kristu tata simo kimbao kyanga ni mwanda velela nzambi papa ngedingalele veni zitu kwa mono pasivo yavuva kwa nkangu wako nkisi yavuva nkinzei kadi ambu dikondo mwantima muntu dinzei mpasi yalongela mono kibeni nkondo sidayame malongi sosanga ikulombele mwanda vela mvwata ngewavuva mumono pasivo konso muntu kavai kadi ambu dina disi amselu kuikilulwa ndi afurukiki luvuva mtulombele tukangiantika imfoko mkumba se mwane mwanda vela. Amen.
na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo toyebi ete lelo ezali mokolo ya misato na programme na biso na milulu na biso ya le 8 juillet tuuti kotanga na momesano ndenge mingi na biso tokolobaka ntango tomati awa totanga na Exode 20 d'ailleurs eza pasi te mpona kokuta yango po ezali chapitre tomesana. D'ailleurs soki otali na bible ya bakimbangiste chapitre fei wana ekoma sali te po mokolo na mokolo yango ekotangamaka ya solo. Kasi iloko nyonso ya mokolo na mokolo ekobotaka baefe. Totala lelo oyo ekomi kotemela biso mingi, toliaka sukali mingi te, komelaka kafe mingi te, mungwa mingi te. Pona nini? Ekopesaka efe. Sikoyo biso mokolo na mokolo ekotanga melaka biso tokotanga ka mibeko ba efe nini ezali produire na kondima na yo na kondima na ye. Sukali mingi ekoprovoke diabète ou bien glycémie, soki nini maladi boye mibeko efe nini ezali koproduire kati na yo. Fei yango koma sali te. Ba bible mususu na fei wana ezalaka lisusu te. Ba efe ya mibeko kati na yo kati na ngai nini. Mais objectif ya Nzambe uta ebandeli soko apesaki mibeko po ebota efe nini? Bosanto bundu dia longo ditwa de son konfumo longo lingomba ya esanto na ndenge nini pona mibeko. Mangombe ezali mingi minyoso za nango musanto te pona nini. Mingi bazali kolata bakomba ngwa chef spirituel kasi soko tali eske aza musanto te pona nini. Aza na mobeko te. Eloko nini kokomisaka mutu busanto? Ba efe ya kobomba mibeko. E ba efe yango kati na biso ezali komonana. Soki tozongi na ba histoire uta ebandeli koko na biso Adam na Eve, ba efe ya mibeko lokola babombaki mibeko te, efe nini eyaki kati na bango? Tala mokili ndenge mokomi. Tozwa ta ba Samson, Nzambe apesi makasi mpona kobatela ekolo na ye, azwaki mobeko kobala mwasi mopaya te, ake kobala Dalila, suka na yango nini? Tozwa Salomo, Nzambe apesi bomengo nyonso, tata na ye David avant kufa apesaki mibeko, suka ya Salomo nini? Poto loba ba kobima ya bana Israel te po yango tokolobaka mikolo nyonso pona bozangi botosi mayele zangaki bango po basosola ete libota ya anaki bakenda kokuta kuna bato ya mbinga bazalaki na bango eloko moko te. Soki bayebaka Nzambe na bango, bakanisa Nzambe na bango, batia elika na Nzambe na bango, pona bozangi botosi mayele zangaki bango, yonanga efe nini kondima na biso ezali koproduire? Ye apesi biso garanti na 6e verset, akolimbisaka, akosalaka bolamu bikeke na bikeke ba oyo bakotosaka mibeko mia ye, ba oyo bakolingaka ye. Awa toyoki libondeli ya refera uti kobondela awa asengi nini? Tobonga pasi. Tozalaka suna libondeli ya mususu te,
banzembo na biso la plupart ya mawa atako papa zolo ba non banzembo ya mawa kozala lisusu te etikali muke tosepela biso banzembo ya mawa pona nini na ntina ya mpasi tozali kosenga nini na banzembo yango tobonga tozwa kimia tosepela kasi condition tozali kolinga ye tozali kotosa malako na ye. Fait ya Exode 20 na Bible ezali kopasuka ekoma salite mitema na biso kondima na biso etondi na bosanto. Nayebi te français makambo mosusu ekolekaka ngai mwa mokie kasi mokonzi oyo azalaki awa lobi okuna ntango azali koloba na biso alobi nazali koloba na libota esantu na lisanga ya pasantu. Est-ce que c'est vrai ndenge tosangani awa? En vrai dire faut tozala lisanga ya basantu pona nini efe ya mibeko ya kobomba mibeko ya bobangi nzambe mutu akokomaka bosantu ezali kobotama epai ya papa Simon Kimbangu te toyokaki papa Dengenda alobaki na biso nakokota na lola mpona kozala mwana ya tata Simon Kimbangu te non kasi maye alakelaki ngai soki nakotosaka yango mibeko yapesaki biso soki tokotosaka yango bolingo mibeko misala soki bobosani yango bokosepela jamais tokomi na niveau nini mpona yango nyonso mibeko toyebi eza pasi soko moni pasteur longi nkenge bien mondimi soki bapesi atanga Exode soki azokotanga na likukuma mutu nyonso akomona me tata oyo me toyebi kotanga te ou bien kimbangisi ya wapi tokotanga yango na mbangu nyonso makambo mosusu kotala na Bible te me po yango ometriza yango bongo kondima na biso niveau na yango na yo na ngai ekomi wapi toza na biso nanu na se soki ekolaka papa mona niveau yango kitoko mbela bakisili biso liso les 12 préceptes te pour les 12 préceptes ezalaki kotanga 2 fois par an tango bakobatize bana bandimi ya sika bayei po bayoka yango bayekola yango bayeba yango kasi sikoyo epesami lisusu na biso bandimi ya kala mpona nini eza identité na biso mutu nyonso akoyeba yoki ozali kimbangiste na ntina na mibeko oyo bosantu ya nzambe ekovandaka katikati na mutu ntango olandi mibeko oyo kasi mpe tata nzambe epai ya Moïse ntango bakomi pene ya kokota na mboka elaka atindi Moïse atangela bango mbala mibale mibeko ya biso yango oyo mama Mikala alobaka soki boyoki na lingomba oyo mibeko ebandi kotangema boyebe te suka likambo ekomi pene 85 mibeko ezokotangama ti lelo oyo biso moko kimbangiste ya vertu azali koakompanie évolution ya lingomba azali koakompanie évolution ya mokili papa Dengenda ntango nyonso aza koloba bolandaka radio bolandaka télévision mpona koyebaka makambo makolekaka na mokili soki tolandaka tozo koyoka ubi tozali koyoka te tozali komona ubi tozali komona te e soki tozali komona soki tozali koyoka kondima na ngai ekomi na niveau nini mboka oyo soki totali ndenge yango ezokotongama ekomi kobangisa mo moke na kala kokota nkambe ezalaki tema
siko ba condition zo komaka mwa mingi tangu nyozo ba condition nao foye la boye suka nkambo te kasi condition principale mibeko yango bazali koteya biso eloko ya mawa mopepe makasi ekoya ekoningisa mokili ya kati ya libanda bakokota papa dangena lobilingo kokonda sima ndeko ya monene ili koloba nini mingi bakobima ekondi ba oya libanda nde bakoya kotondisa talampasi kotonga ndako lokola oyo pona bozangi mobeko pona kende kobomba makaka tisi koyo nganga monene ozana na ba sheria ya nkuku ozali kobomba makomela ya molangwa ozali kobomba jeune suki sali ndingi sokukanza mutu aliboma te okutambola na balabala te pona ozwa nini litomba nini toyoki ba conséquence ba effet mingi ya ba oyo batosaki mibeko te kasi pe José na Caleb batu na mayele batosaki ba effet elonga bakotaki na mboka elaka Daniel, jeune Daniel na lisanga na ye na ntina ya butosi mibeko préparation bazwaki na mboka na bango atako bazalaki na boumbu bakangi bango na likambo lokote babwaka na bango na libulu ya ba lion bakufite nini botosi mibeko ezalaki eloko moke komela vinyo vin rouge je crois bien ça bolia ngulu babi non biso epai ya nzambe na biso biloko nyonso wana epekisami e na elikia tokosambela nzambe ya bikeko te epai na biso epekisami nzambe na biso ayini biloko wana elonga emonanaki tata mama otelemeli wapi oyo nyonso monaka ezali kosala yo kokoso na kondima na yo yango mobeko tolendisi bundela yango papa denge ndalobaki mobeko na memaka yango na mabondeli mpona eloko wana esalaka yo pasi elongwa touti kotanga na acte des apôtres ezali réponse ya docteur Luc epai ya ndeko na ye Théophile oyo azalaki mosali na Loma na ntina ya motuna asalaki ye ndeko mayeto yukaki na ntina ya nkolo Yesu mutu monene asalaki makambo si ateyaki me nayokaka akufaki misala na ye ekufaki pe alors tata oyo docteur Luc asali nyonso asali ba recherche po akoka kokundula vie ya nkolo Yesu na banza apesaki yango kaka réponse kaka epai ya Théophile te epai na biso nyonso po toyeba mbotama vitiliwa ya nkolo Yesu awa na mokando te kotanga misala bantoma ya nkolo Yesu basalaki batata na bamama chapitre oyo tata oyo alekaki awa lobi atanga mpe kaka yango tozali kozongela yango ezalaki ntoma Paul na nzela ya kokufa na ye pene ya kokufa azokende Yerusalemi po akende kokufa asangisi bayekoli a partir ya Mileto atindi sango na Efeso kambi nyonso basangana banganga nzambe nyonso basangana po alaka bango
makambo nini alakaki bango. Tata de ngenda koki biso toyiba kite banda bana 80 nyonso deseni nyonso wana papa zali kotambola message monene liboso boluka bokonzi ya likolo e nyonso kopesa mela bino suka abengi banganga nzambe nyonso tosangana na nkamba awa 5 mois musala nini asalaki tout justement makambo elobi chapitre oyo nazali ko nayebi te na Yerusalemi nazali kokende nini ezali kozela ngai kasi naza libre ya makila ya bato po butu moi nalembaki nzoto te mpona koteya ezala libanda na ndako ya Nzambe na bamboka minene na batata na bamama nini tata Diangenda asalaki te, nini tata Diangenda ateyaki te. Soki ezalaka na ntango ya kala teknologie ezalaki nanu ndenge ekomi te, peut-être tokoki koluka babible ndenge tokolukaka kotanga makambo ya nkolo Yesu. Mais oyo ya papa Diangenda ntango nyonso tozali kolanda, tozali koyoka, tozali komona papa azali koteya. Suka aye koloba awa ndenge papa Diangenda alobaki na bokei na ngai kuna bankoi bakotelema na mateyi ya mabe pona koluka kokabola bampate na ngai kati na bino bakotelema pona kobebisa kondima ya bandimi na ngai pona kobebisa mosala ngai Diangenda na moneli pasi. Tozali komona ubi tozali komona te kati na biso bazali ubi bazali te. Elingomba ezali ndenge papa Diangenda atikelaki yango, azali nani? Fumambanza olobi na biso lingomba oyo ezali lingomba ya bilaka, bilaka mingi esi ekokani oyo pe etikali ekokokana kaka nyonso oyo ezali bilaka. Tozali on kata ndako Nzambe, tozali on kata nkamba bamususu na ntina ya misala bakoki koya te. Kasi mingi baza nzinga kuna kobongisa makambo suki ya ndenge nini, koluka kuta erreur moko boyi ubie kofonde makambo pour transmettre libanda. Tala na nkamba kuta salemeli boyi, tala kuta fulana zalaki kokende boyi, tala kuta boyi pona kofatigue mémoire ya bandimi batata na bamama bilaka pe ezali tokokutana mingi tozalaka na bango na bakiti oyo ya kitoko ya minene bakei kuna bazali. Est-ce que baza bien na tata Diangenda kuntima na koloba kombo te e mingi pe bayebi ete mbuta muntu munene représentant légal premier suppliant tango akufi elekaki mwa basanza aye kopesa ndoto awa nazali na yo kaka papa Diangenda azali nanu namona yete nini nzoka nde tango azalaki bo ata karte lingoma banda kofutela na yete zana ye mokonzi ayebaki ne kokota soirée
biso bakonzi. Biso bakonzi. Tutelemeli wapi? Tumpa yango wana. Yango wana batata na bamama. Mosala yangani. Kasi pe mosala ya tata iza mosala na biso. Yango abenga ki biso nyonso to sangana. Apesi biso mikumba. Yo moyembi ya kuna. Atako biso nozo lelo to linga to zala ba pasteur. Okuta ba paroisse biso longi kuta komirare. Biso nyonso bitumbaka ka pasteur. To bosani ke ki pasteur yango eza mokumba. Kokamba bampate. Totala. Baboko libani ya makuna mpasi bakomonaka. Ebiso awa lokole komi na ngo ki pasteur ya mbongo. Po mileke monana. Ekomi na biso lisusu mpasi te tozoko wela ki pasteur. Mibeko. Papa de ngenda aloba ki malamu. Tangu wana. Soko benginga nandimi kasi soko lukingai okomona ngai te. Siko ye mutaza na porte, ye mutaza na lola, ye mutako yamba yo. Ako yamba yo ndenge nini omoni yete. Ozo yo kakaka na musika. Tozale okote ya mingi ti kuna na kilunda c'est possible baza ko yoka biso. Est-ce que bazo mona biso? Musique beta ba to côté défilé kuna na kilunda pe ba ko défilé lokola biso. Mbala mtsaza na boloko kuna. Mbala mtsaza agoni kuna. Azo yoka musique. Azo ko sepela nango. Yango na batata na ba mama tozana bilaka ya kitoko. Tobomba bilaka. Po Nzambe alingi ya sepelisa biso. To sepela na nkembo na ye. Silo sezilonga na kiese kina kala kwa bakubama. Bilaka balaka ki biso elingi kokana. Sami. Mansanga matudilanga wa nkembo lusosanga wizidi. Beno luzimpangi za mensilu lulundao. Mfuatu ampalu tambu di lulundao. Kadinza inikuka nzenga nkanu wizidi. Beno lwa kisukula lwa kembela. Bande kunanga. Bobomba malako. Ikabozwaki. Bubatela yango. Mokili mokuningana mukano iko katama ba oyo ba mibongisi bakosepela kembela sanisa anga maludila ngawa useme kungunwa kembwe ulu kusepela pizoli na bisoko ekulungulama esengo tokolukaka eye makamoni ni papa simo kimbango kyanga nazali koloba na biso te bilakani ni tozali koyoka te tokende kolombimbi suka ya likambo po bosepela Yakobo asalela yo Esau tozomona obi tozali komona te tozala na mayele mai tozali koyoka bazali koteya biso tobomba tosalela yango po ba efe ya kitoko soki emonani na kati na misala tozali kosala nde tosepeli na kombo ya tata mwana bita molimo. Amen. Otelema tusamba munkumba se mwane mwanda velela tate to dina mazulu bike nkumbo kweziti soke mfumuka ukiza luzulu kula vanga mvantoto bonso mazulu dia kwetu kalumbu to vana lumbu ekitu yambula mfuka zetu bosi yambula batovuile mfuka kutotwala mpuku muniko kanzu tana mukwambi kadi kyako kitinu kyangolo yenkembo
wamvuya mvumu kumbose mwane mwanda velela. Amen. Tosengi moyembi nzembe. Makila maye masofanaki maki 2, 3. Makila maye masofanaki pona kobikisa baindo ondi maki pasi nyonso baindo tosikolami baindo tosepela lelo yo tosikolami makila mayo masofanaki pona kobikisa baindo ondi maki pasi nyonso baindo tosikolami baindo tosepela lelo yo tosikolami soki bongo te ndanya kobikisa biso tata jangenda zwa lokumu bolingo mwayo boleki monene soki bongo te ndanya kobikisa biso tata jangenda zwa lokumu bolingo mwayo boleki monene makila mayo masokandaki na lukulu tala pasi na yo osopaki makila mayo makila mayo masokanaki na lukulu tala pasi na yo osopaki makila mayo fumwalongo kumwalongo lingisa masumu mabiso ekolo fumwalongo lingisa masumu mabiso ekolo soki bongo te naja kobikisa biso tata jangenda zwa lokumu bolingo mwayo boleki monene soki bongo te nanya kobikisa biso tata jangenda zwa lokumu bolingo mwayo boleki monene. Tosilisi première partie à programme national, to seigne papa secrétaire à liboso pour la continuité. Merci. Na pe tata mulimo santo lelo mukolo ya mitano mukolo ya zo juillet mobumba nkoto mibale na tuku mibale na vendredi le 10 juillet 2026 tolandi na bokebi nyonso mate mapesameli biso na papa révérend Joachim
da Silva, Joaquim da Silva, yazali président inspecteur national et membre ya collège exécutif national ya Angola. Mibale atangi libiso, mukanda mibale ya Moïse, mukapoya tukumi bale nzila beko zumbi na mibale ya lingomba na biso, pe na mukanda ya misala na mukapoya tukumi bale nzela ya tukumi bale na mitano kino tukumi satu na moko. Exode chapitre 20 verset 1 à 17, lecture des 12 préceptes de notre chère Église et Actes des Apôtres chapitre 20 verset 25 à 31. Tokei naba communiqué. Luzaisu kwa bisikinzungi la kaya iluselimi diampama hata 18 villages land la psalbe antungulu ya iluselimi binayeto kwa nzambi yeto biantungulu abisinsu site historique sedeto dianlongo tata mfumambanza mfumanlongo Simoni Kimbangu kiangani mwanda velela ntinu amintinu bokele nkangu wa onzo wa kinzungilila mkuiza kumtinsani ya ngolo. Mercredi le 22 juillet 2026 mula fantatsiani musinzambieto mumunka tata mfumambanza mfumu yisu ya niveau voka tutungili yeluselemiko mpazi zeto kazilendi manako enkulu undia fuafua kansi kadi ambudeniko beto biskinzungilila mbote twa diantimi andudi mpazi twa ngidi kantinu eto nsilu luzani za lungana ngeye kwa butuku za avoku kosi mputa na ya kumte. Rendez-vous le 22 juillet 2026. Président général signé Maya Monando Funsu. Communiqué ya Fareki, direction générale ya Fareki Banankole ezaliko yebisa na Lingomba Mobimba pe ba membre nyos ya bana Bankole était tata molimo mo centre Papa Simokimba Kiangani a prolongé opération il y a $20 pour l'achat il y a cadeau phare kino le 12 octobre 2026 nango ba délégation ekotambola bisika nyoso bozali pour na réussite ezala to sengi lisusu na batata président des collèges batata pasteurs provinciaux ya ville territoire commune lisungi ya sensibilisation nantina ya $20 ya cadeau phare pardon na mwana nkole nyos na mokili mobimba to sengi pe na batata responsable ya ba mouvement na kokanga nzela te na bana nkole bakende koyembaka na chorale Fareki pe ba zongi na ba groupe na bango ndenge ezali kosalema na nkamba. Fareki ezali plateforme lokola apaki ijiki pe chorale bolingo signé révérend Kibangudi Kiakalakazi André président général. Rappel na bana Misat Lukaya Manianga Grand Kasai était tata molimo centre asengaki na mwana nyos apesa $10 pona kowelela misala mwana misatu zala na nyongo na mutu kasi na kozala na nyongo na nzambe te na tata nzambe te mikolo bapesa biso esila mwana misatu lamuka na pongi tozali tolali mingi na pongi botosi eleki mbeka kotumba signé Mama Basikila Malata présidente nationale. Sengami na biso banse to kota retraite spirituelle to yeba ete milulu na biso mikomi ya le 17 juillet mibelemi na yango moto na moto abongisa amibongisa pona bikateli na biso ndenge kaka tosalelaka topesa $10 ya misala 10,000 francs congolais ya ngombe 2,000 francs ya kwanga na mutu moko moko topesa na esengo mapambo libalukaka yango na makasi toleka kopesa mbongo yango epai ya tata Doro Mathieu na bureau ya Ville Sainte. Tata président ya collège exécutif ya Angola asengi na papa révérend Soukami Albert
Alberto, révérend Mayamona Menayambe, révérend Jacques Joachim Lutete, P. révérend Lubalu, Sima ya culte Nabiso, Bamonana Nabiro ya cabinet, signé révérend Francisco Mpaka, président du collège exécutif ya Angola. P. Tata Chim ye azali kosenga na papa Kilampi Mesa, tonton azali maso awa na Nkamba, bakutana na preski Nkamba, na biro ya preski Nkamba. Communiqué pour la bandeko ya 7 secteur ya bandibu tuti tatamana zaisa kwa bandibu baonsono bavwende mu Yerusalemi votona yebilumbu bibiole bya bisalu mkuma kia sasidila nkunku kia tanu ikia tatu unu kia tanu vendredi le 10 juillet histoire vutu kadiaka kuna nkunku coupe-feu kudungi ngeye landa kaka nzila ya camion ya Lukengo dungi tuluaka mtangu ya mbote kadi bayantikidi yoka bifuta yetukala babingi tunatalonga yekopo yetu danuina maza ngizulu ya mbote kwa bitu baonsono signé Mama Nzuzi Mbwende présidente. Nécrologie ngai révérend Masudi Mubwana, maman Cancelo Ngumbi, maman Gilio, maman pasteur Ngumbi Mungula, maman Selo Tambwe Maua, tozali na maua ya koyebisa koyebisa lingomba etete bungisi yaya na biso na kombo ya maman Christine Munyampara oyo azalaki na mboka Kasai Chikapa omokolo mwa le 8 juillet 2026 na Tongo tosengi lisungi ya mabondeli sango eye ekomela lingomba bandeko baswahili protocole pe bayebani bansu. Mono papa Nzuzi Zuzul ngena yonsangu za mafua maungudiame ankazi tata dinayaku Jean ye mama watekela mafua menaku nzo ya kiozi ya ngombe matadi yesimavaika le 17 yesimaziyama le 18 kuna fata dia Kilunda note bien sangu zizalua kila kwa kanda dia onsono dia Kindamba yekwa tata mwana joka kufata dia Kimpombo kwa ndondo zeivo wena mwesi Kindamba tubwabwana le 17 kuna fata dia Lutambi evo Kilunda votu zikidi bakulu situakala yebimoko bia kanda dia onsono. Merci mono weno Nzuzi Zuzul. Ngai mama Lydie Matondo, protocole pe choriste na la grande chorale de dirigeants pe membre ya scout Nkamba na azalina mawaya koyebisa na lingomba pe bayebani na ngai ete na silaki kobungisa mama moboti na ngai na kombo ya révérende Bileko Katalu Mado ye azalaki directrice na EP6 ki ngasani asilaki kokufa mokolo mwa lundi nzoto ya mowe ezali na morgue. Programme ya Bukundi ezali boye mardi le 14 juillet veillée mortuaire na paroisse kimbangiste ya Kingasani 2 sur l'avenue Ngi 64 commune de Kimbanseke arrêt Kingasani Yasuka. Mercredi le 13 bo bimisipe Bukundi na Malita ma entre terre et ciel nansele na sengi lisungi ya mabondeli.
nde lelo nzoto ya maman Niketi Masamba, maman Nene oyo azalaki moyembi na chorale de dirigeants jeunes Nkamba, membre ya 7 secteur ya Bandibu pe moko kati na libota ya famille Gwete. Nzoto ekobima lelo vendredi na morgue ya Kinshasa pe bokunda mikaka lelo kuna na Kinshasa. Sengami na bapasteur ya Ituri pe Nord Kivu bokende na lombango nyonso kuna na bureau ya cabinet. Toleki na kopesana mbote. Faki Omilenge. Toyambaki ordre de mission ya tata na biso Papa Gérard Vuvu Ndolumingu yazali pasteur de secteur Ntimansi bisika zwami atelema kwa kopesa ye mbote. Faki sepelsaye. Bonsama boko topesa yembote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo. Merci akukina yeko fanda toyambi pe mbangi ya bandeko na biso bakimbangiste kimbangi ya papa Nsiangani Yuku yazali mondimi auti kozongela biso sima ya Mobembo na Mbanza Ngungu. Kimbangi ya papa Senga Ndongala Didier yazali président national ya Ashaki RDC yaki longo na suite ya 4 personnes bisika bazwa batele matopesa bango mbote. Kimbangi ya papa Malamba Enveme yazali mondimi auti na paroisse ya Njili kuna na Kinshasa. Kimbangi ya maman Malanga Cholobe yazali conseillère auti na paroisse ya Maba kuna na commune ya Nsele. Kimbangi ya maman Nkita Kaniki yazali mondimi secrétaire ya Koreki auti na paroisse maman Mwilu Cité kuna na Ilebo. Kimbangi ya papa Bakadilania Kasongo Emmanuel yazali Nkengi, dirigeant ya Fluki adjoint secteur Luebo Kabambai auti na paroisse ya Papa Dia Lungana. Kimbangi ya maman Mingiesa Esther yazali Selo auti na paroisse Mitumbi Loma na secteur Kilembe kuna na province ya Kwilu. Kimbangi ya papa Ngomo Fumbe André yazali diacre de poste auti na paroisse Ongonu kuna na territoire Kole province ya Sankuru. Pe Kimbangi ya papa Ndala Chikembe yepe diacre premier vice-président national ya ba époux pe ya Fluki auti na province ya Kasai. Na province ya Kasai ye auti kozongela biso akendeki Mobembo na Chikapa. Pe Kimbangi ya suka ya papa Matendo Londa yazali diacre vice-président ya Fluki auti na paroisse Cité Verte kuna na territoire ya Mwanda na section
kintiaku tozwi pe limbangi kamwa mingi ya batata pasteur mwetu tangango ezalite tusingi bolimbisi oyo nyonso ayebika yaki na kimbangi atelema tukakopesa ye mbote faki sepelisa bango. Bongisa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci beaucoup na bino kofanda tokomi na mbote ya suka mbote pona bambuta na biso to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif ya bamboka nyonso bambuta bisika besoin botelema elongo na ba membre na bino lingomba epesa bino mbote faki musique. Bongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo pe lokumu na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci bambuta bokoki na bino kofanda tosisi bongo na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu pe tobengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santu tolandi banso na bokebi matei bapesi biso na mokolo mwa lelo vendredi 10 juillet 2026 baitoyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yerusalemi botongi nkamba pe tolo na tobokola misala ya nzanza longa tomipesa makasi tobosana te remise ya bafungula ya bandaku oyo ezali kotongama na cité résidentielle moderne kuna na nzanza longa esengeli epesama na maboko ya tata Molimo Santu le 12 octobre ya mbula kaka oyo tozali na yango koyima te
tango zali komona ba recouvreur na tina ya bikateli oyo tozali na yango. Oza na yo na eloko te, vanda tranquille, kopesa masengine ya mabete na oyo aza na posa to alingi na ye kopesa contribution na ye, masengine ya mabe. Yo monani lingomba kotika yo libre te, yango wana biso nyonso lokola sima ya Tata Molimo Santo olo ya le 8 juillet, yango yo lelo tokoti na 3e jour oyo d'habitude tozalaka na remise ya bakupe, kasi ntinsani pe ezali kokontinue surtout na biso nyonso oyo tokoti légèrement en retard. Tozala ya kobongama, toteya mingi, toyoki ya mingi, lobe tolandaki Papa Mfumu Mbanza à travers maloba oyo Tata Molimo Santo apesaki ye, message ya papa Diangenda kuntima elobi tozali lisusu na théorie te, kasi tokoti na pratique. Ezala biso batambusi, ezala biso bandimi, ngonga ya kolakisa ete nazali mondimi ya solo, nazali mosali ya solo ya ngoyo. Yo soko okotaki na lingomba po oya kobundisa Tata Molimo Santo, na banza zwa deja ba disposition na yo, pamba te Nzambe bakobundisaka ye te. Nzembo biso moko toyembaka yango, Nzambe akokweyaka te, Nzambe alongaka kaka. Donc tolongwa na distraction. Likambo soki Nzambe alobeli yango, c'est que ezali kosalema quelque part. Ba pasteur ezali mabete kopesa mabondeli na bandimi, kasi soko olingi kopesa mabondeli na bandimi, zela bango na paroisse esika yo ovandaka, na bandako na bango te. Na banza batalisaki biso ke wana ezali mosala ya bakengi oyo esengeli bakutaka biso na bandako, bamemeli biso ba rapport. Banza mutu na mutu oyo azokotambola nanu lolenge wana, yebaka yango ete Tata Molimo Santo azali komona biso, pamba te yende mokeli ya mokili ye pakeli biso. Esika tokoki kobombamela ye ezali te. Tozala bana ya botosi, toyeba komikitisa. Lolendo ezali ya biso te, lolendo ezali ya biso te. Esengeli biso esika tozali mwana ya kimbangisi, botosi sengeli emona na travers biso. Yo mokonzi soko olingi ke basibaliterne na yo
olingi batosa yo pe tosa bango. Kolo Yesu ayebisi biso na mukanda ya Matthieu oyo yo olingaka te basalela yo pe kosala yango te na moninga. Panza tozali ko continuer à tout moment koteyama. Malamu tolakisa mbuma ya kitoko. Patience esengeli tozala patient. Tokende na biso mbangu te, pamba te lézard lokola ye akimaka mbangu esika batindaki ye zandu alekanaki nango. Kasi kameleyo oyo aketambolaki na ye malembe akomaki pe asalaki mission na ye ndenge batindelaki ye. Donc biso pe toyeba ndenge tokotambola. Boyokani kati na biso kolinga kozala na makambo na moninga te. Soki mwa ba conflit ezali pamba te esika batu bavandi mwa makambo ya mike ezangaka nango te, kasi nyonso na boyokani. Yo moninga aye kosenga yo bolimbisi peut-être na mwa problème songolo pakala olobake kuna kaka na liwa oyo ezali kuna na liwa nayebi te yo na ngai soki toyebi yango. Sino manso esengeli tosilisa awa na se, pamba te kuna ye moko Nzambe kutu atalisi biso ete bolingo mibeko misala kuna ezali te. Nayebi te soki kuna ukokende kosengela bolimbisi, soko kosenga bolimbisi epai ya nani, pamba te ye moko Tata Molimo Santo kuna azalaka na kamaradi te, ayebi na ye ndeko te. C'est pourquoi basoko senga na biso mbongwana tata maman jeune to bongwana to misokola tongo esi etani etikali kaka kulumenta ebeta bapesa biso nzela tobima na masuwa. Ngai na yo tango tokobima bakomonela biso lolenge lini. Tutie elikia ete biso nyonso tolandi na bokebi nyonso tomipesa na botongi nkamba. Lelo ndenge tolobeli yango ezali 3e jour ya milulu na biso. Soki tobimi sima ya honneur ya papa pe message na ye kuna libanda opération 3000 francs. Sima ya opération 3000 francs de tokoleka na remise de cadeaux. Soki bandeko bazali ba oyo bakomaki na retard bakoleka na ba cadeaux. Sima ya remise de cadeaux de toleki nantinsani suite F1 et soki ngonga eko permettre biso ke bandeko na biso na finance bazala prêt kaka lelo remise de coupe lamo tozalela yango makanisi
tina wana tangu tokobanda ntsinsani tina ya kobomba mabomba maeza nango te. Yo soko ozali nanu na mbongo pesa mbala moko ekamusaka. Yo oza na $100 ou bien $50 ou bien 20 000 francs. Oyebi ke 20 000 oyo yango na kopesa na ntsinsani. Me olingi kaka bamona yo oleka 4 fois. C'est-à-dire oluki na 1000 yango ba changer yango. Ale obandi ko ya sikoyi. Soko ko bandela na 2000 te obandeli na 5000. Mais pourtant 20 000 yango kaka wana otiaki na programme ko pesa na ntsinsani. Na banza tangu nyonso topesa na katoli totala ntsinsani bandeko na biso eseka enseignement kimbangiste bayaka kosala très académique 30 minutes soki bakokisi 1 heure du temps wana ba récupérer ba retardateur. Sinon 30 tout au plus 40 minutes bango nyonso ntsinsani esili. Etango kotanga mbongo biso kutu bato tosalaka ntsinsani ya toute une journée mbongo elolenge wana ekokaka te. Likambo malamu ba landaka yango malamu biso nyonso soki ngonga yango ya ntsinsani ebandi to alléger papatage pamba te misala eza na ye mingi. Malamu biso tosilisa na biso na ngonga ya malamu po ete papa pe akontinue kokende kosala misala. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso pona mai oyo tobongisaki na mokolo mwa lelo tosilisi boye okombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo pe tozongi na bopesani mbote faki tomibongisa mozola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet kintwadi ye mbuta za onso no basalanga ku cabinet ya tata mfumo longo mfumo di bundu fulu be onso no belo vwandini
twakubikila moko twavala mbuta zetu kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda vilila munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilila pambuta tulendele kutovwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda vilila tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya wonsu no belo vwandili dutelama beto mpangiso no mudibundu talovana kyambote faki twakubike no moko twavala monime mfasi mbote munkumbwa se ye mwana tata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela pambuta tulendele kutovwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda vilela tulweki vakikada kya ntsuka indangu tutelemesanga sedieto wanzabieto twena kintwadi ye sedieto tata mfumo mbanza tata nlwengisi tata nsongya nzila sinji ditwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa mukala nkengili a Yerusalemi ntungisi yenvyengisi a Yerusalemi na telu mbukia wono tata mfumo mbanza vwendi yetu mukati kwa Yerusalemi yesimbili salukiani na kekete bontu boka sisulwaki yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumo longo mfumo dibundu tangu za zubuke na wabindama mukuma kya kisalo tulombele kwa sedi yetu watutela mana betubana kakuvana kyambote faki twakubike no moko twavana se munkumbwa se mwana tata mwanda vilela munkumbwa se mwana
Rwanda. Tulombele ukunga yesauke le 6 avril kwa faki yes. Tusungiriri yavuvamena muzengo kyame chilangi uzambi tombanga enzambyame umpoluza mumpila pasi tusungiriri yavuvamena chilangi uzambi tombanga enzambyame semfukamene asizamenge yezezo ondoloke mumambi mama yefumo yasikila munzu yavilela ondoloke mumambi mama yasikila munzu wako yavilela enzambyame semfukamene pasizame ngeyezeyezo undoloke mumambi mama yemfumo yasikila munzu wako yavilela undoloke mumambi mama yefumo yasikila munzu wako yavilela. Tusamba mukumbwasi ye mwana ye tata mwanda vila lumbu kyaki kya nsambano mungonda ya yavo suwidi mukito dilu munkunga tata nzambi muto msabeto bantu nsatu zaku mufila kutwena mwana ko Yesu Kristo paso mwalawa wana menda betila fumote Yesu Kristo ndiye bwazo la vulu za muntu watambu dila lufola ntoni ye wakoma vananti kumosi imivi ndumoso baotoma kusivila kansinge wakavutula dimosiko kajuazo la vanga kakamala wezana esedi yako kadi muntu kafetivutuka kala diaka monanti menu momo mawonso no mavanga mamo kumakia beto bambi tutomeni dioza yavo ngeyesu lilivutula beto bantu twakala ya kufaki monsi koko kalanga kumonsi ebanlongo mumvutuka kuzulu wasonga makala kabolongo kibako wabasonga luzolo lwako yabafila benda munza ya mvimba yikitela bampakanu semikwikizi mwanda videla sika kulumuka isika kala yenu kansika lukunza yako mpova zino mumukanda moyo tumwinangazo mulumbu kya nsamba no mongola ya tata nzambi fumote Yesu Kristo yingi tata mwanda videla tuzidi wota na bavila vana meso menu kadi tuvanga manembo lozolanga tufusanga sadi bino nsoni kadi tuvuzanga malakanikina tufukameneva na malumino pasipota mona lemveno tutoni nimbizeto kadi nzaya mbimba niku niku pasipota tizazaya nge kiti unani vutuvisisa kadi beto zayo akimwana kaka mukuma kembizeto bivuku bitu sakidi lufwa bimbevo zimvita nsatu yema mpila mumpila diaga beto katone tinunu kyankakako nge kaka isua munuketo lututani na kadi tukondolwa kakalenda kala kimpovila kito valwena lutusundisa muvita zeneto vanza simadiluketu enfumu kutadi ni masumo metoko kadi tuzidi vonge fumote Yesu Kristo diwafila vananti pasipo beto twabika bana banzambi tulombe luva munza ya mvimba Afrika, Europa, Amerika, Asia, ye Oceania nge buavuva kavasala tadi vanantandwa tadi yandi kodi alimba kunkulwa tumwini vondamu za nkaka munza za kinu kaka muna wisaki abatu bankaka muna luvuvamu
yambula wabasudila kimpovila pasomo kubadi atisa kadibu butumu hivo menga mabantu maidikidikala zinga vana meso maku muku makekisola ntwadisi idiodo dia mpasi beni dia kadimpe kadi bubu bafeti kutunwanisa beto tunavunda sana tunulombele watu katudila moma onsono paswolu vuva muliza munza ya mbimba paswo makanda ezidinga mawizana imomotuzi yekola kwen banlongo mukumbase ye mwana ye tata mwanda vile Kanu mona wantu ansiono diano di langai ke konka onzambi zodiaso kani kweza ovanza Wandiana ena yung pasi Mana wa ukarigi no Okuyanga langga Kampi Onzambi zodia siona Oyanda mungo musivana bena Omvarai suyadoro Kansi wabumbura Kayo Kanahua tubekangwam Kansinjambi kekangwako Kadinja diwasero kwaeto tua ensamu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa kitata nzambi wase yontwadi yonkitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munaitoto kwa ya kwa yelemvu se ye mwani tata mwanda wavelela. Amen. Parce que nous sommes devant la chair, nous allons envoyer une forte délégation de l'Institut national de préparation professionnelle INPP pour venir faire les études et installer ici. L'objectif est de promouvoir ces de donner de l'emploi, de donner la formation de qualité et aussi que cette ville arrive au standard d'autres villes. J'ai décidé aussi que dans moins de 3 semaines, je vais signer un arrêté pour installer l'inspection générale du travail ici en Kamba comme nouvelle ville et Nouvelle-Jérusalem. De son côté, les conseillers directs et représentants personnels du chef spirituel, Papa André Mbenza Kiangani, cette initiative qu'il qualifie de matérialisation d'une prophétie de Papa Simo Kimbangu. Toyoki, Papa ministre, makambo munene otiko yebisa biso awa. Batata esi baloba makambo nyonso wana. Oyo Papa ministre alobi la memeli biso misala awa. Na misala ye alobi ete lingomba mosusu te. Kaka lingomba tata Simo Kimbangu. Esika pe mosusu te awa kaka na Yerusalemi. Yango balobi eke totonga mboka oyo. Totonga mboka oyo. Po soki totongi mboka oyo te pasi na biso ekosila te. Yango lelo oyo
toza komona eke milulu ya le 8 juillet biso banganga nzambe totondi nde awa. Outre les moments de prière et de recueillement, cette journée a également été marquée par la présentation d'un important lot de poissons issus de la pêche réalisée grâce aux bateaux industriels acquis par l'association des femmes kimbanguistes. Ces denrées sont destinées à la restauration des pèlerins durant cette période de forte affluence en Kamba. molimo elambami bongo na papa Révérend Joachim oyo atangeli biso mikanda mie abandaki na Exode 21:17 ake na mibeko 12 ya Lingomba mpe apesi biso misala ya bantoma to Actes des Apôtres chapitre 20 verset 25 à 31. Mama na likambo na ye toyoki tokanisa mateya opapa dengenda asili kopesa biso akendaki na nyongola protete etika na biso ekomi bongo ngenga ya kopratike na emaso tozwaki na teori tosalela yango pamba te mokolo moko ya pate Merci maman, professeur. Le 10 juillet 2026 tozomia na yemuseni na tina monulu ya elonga ya yemei mkonza lingomba mkonza kilo papa jangenda kutima na yango tomoni ete tozali na yemei papa kuna songa nzila auti kotumba ndako ya nzambe nazali kokusa na malembe kopanda ngomba na mekumu lokoki na ye na yango bakotalaka mama ngomba toujours tozalika esengo pamba te biso nde toza na yemei tata nzambe kolosi mpe tata moto mosango tolandaki mpe matei ndenge bauti koteya biso mama na likambo azali koyebisa biso ntango nyonso mbongo wana ezala kati na biso tozala bana ya nzambe tozala na bolingo mibeko mpe misala nde yango wana tozali toujours mpona lobiko na biso yango tolemba te tozonga nsima te pamba te ozalaki sista sainte kasi lelo ekomi ville sainte donc makambo na biso ezali malembe po tokoma na esika wana ndesenge na biso yango wana mama maloba epa na yo Mambanza, Stefan Deto, Batela Matumba ya kopesa lokuta kendo, atiboko delema. Batela Lilienia, Dolanda lokuta na papa Mambanza, papa Usibeto Kadino Ete, Bandeko ya Kaltomo ya Kobongama, Ningomba Motimba.
Kandama Bili Mukunda Lukunda Ntimi. Tata iba mama kiamboto chetu awe tukolele beto mbetuletezi onkombo ya tata ya mwana pitata mulimo santo tolani mate na biso na katanda kwa nzambide bakatu ya biso wanande bile na biso bongo bapesi biso yango nde kodati na biso moi mobimba ba programme nyonso ngomba abongisi biso nyonso tolani malamu yango nde tokolanda pe kosalela lelo toza na 3e journée na biso ya milulu ya le 8 juillet elonga ya papa lengenda kuntima maso oyo lingomba azali kobongisa yango nde tozali kolanda toyebi ete mingi baza nanu na nzela nanu bakomite mosala na bango mpe ya titsoni nanu emonani te yo bakontable eza ndenge wana bato bakado mpe bazali nanu ndenge kaka ngomba organisation ya fete ndenge bokosalela yango nde tokolanda maloba papa Fuma Mbanza odalunga na Kiangani okoyaka omboka yelusele makambo mibali mabondeli esika nde tokotiaka mabondeli kokanisa bampasi na biso moko ya mabota na kati na mokili na kati na mboka na biso pe nyonso wana yango ya kolelaka na kati na Yerusalemu misala nyonso ndenge baza kotinda biso esengeli tokokokisa yango tokotala ndenge organisation ezaleli ndenge toza kokanisa milulu ya papa Fuma Ndongo po ndenge na kontima maloba na ye ya suka toyebi eke bango soki bazali lisusu te bakotuna biso batata na bino batikile bino nini bolingo mibeko mpe misala tozali koyekola yango malamu me totiango maloba bapapa bongo papa ndenge na kontima ntango bazali koteya biso baza koyebisa biso boye ndenge toza koloba mikolo na mikolo malamu boyokaka ntango tozali koloba maloba na biso ombango na mitema
soki bobombi te na ntango wana tokozala te okoya koregrete po te toyebi yango te oyebi yango malamu likambo oyo ezalaka na moto ntango aza na bomoi ntango azali koloba mingi tolandaka te kasi soki moto atiki biso papa balobaki boye papa balobaki boye biso bakimbangiste na periode tokomi malamu totambola mingi na botosi nyonso ndenge papa Simoki Mbangu Kiangani aza koteya biso pamba te makambo mingi oyo bapapa babandaki koyebisa biso ntango bango bazalaki bomoi emonanaki te bango baza na biso sulusu te makambo yango ebandi komonana moko moke moke eza boye te sika wana nde papa Simoki Mbangu Kiangani alobi na biso ete tozala bana botosi likambo nyonso oyo kosala sala nanu réflexion kanisa malamu nalingi nasa likambo oyo batata bataki kolobela yango ndenge nini soki totambola kinya na kati na mokili mais soki totamboli sans réflexion et surtout période makambo ya mpasi na mpasi ya mabele ebele wana toya kobungisa elembo na biso totambola na ekebisi nyonso oyo ndenge jeteki ayembaka mokili oyo ezali ya Yawe tambola malembe po soki otamboli mbangu orefresheri te mpasi tozala bana botosi tokolanda programme mokolo lelo ndenge Lingomba abongisi osilisi botongo lelo onkombo tata mwana tata Molimo Santo amen. Mukunda Mukundati Lukulula motondoli na bokebi bwa bino biso panse touti bokoyoka mongongo ya Yawe epai ya papa conseil direct ya tata Molimo Santo papa Mbenza Kiangani André azali bongo chargé ya développement mpe étonnement ya Lingomba ndenge auti bokoyebisa biso mama na likambo ya biloko mowei atiki kasi maloba ya mowei ekoki kopakola yango te topesa malemaso papa ndenge na batikela biso Simoki Mbangu Kiangani azali kotima biso tozala bana botosi etambola na ekenge pamba kiloyo ezali bongo ya tata Nzambe soki te mabele ekondela biso vala wana ezalaki papa conseil direct ya tata Molimo papa Mbenza Kiangani moko alobi nde tokolanda mpe kosalela troisième journée nde mama na likambo yango wana tobomba mpe tosalela totambola na ekenge mokili oyo eza ya biso te ezali bongo mokili ya nkani ya tata Molimo Santo ndenge papa Simoki Mbangu Kiangani akoloba ntango
nyonso ete kombo ya Kiangani nakolongola yango te pamba te ntango nalati kombo ya Kiangani nazali koyeba ete mosala oyo nazali kosala ezali mosala ya ngai te ezali mosala ya bato mosala ya batata batikelaki ye biso mpe tobongisa mosala ya bato mama bebe province ya Inongo mai ndombe bino nyonso bobongama mpo bozwa bambisi boleka mbala moko Inongo mai ndombe bino nyonso baoyo boza te bokota bosangala mbala moko boleka bambisi eza ebele bapanye ya minene baye totombola yango mpenza eza te province ya Inongo biso nyonso toke kosangana bapanye ya mbisi eza ebele toleka mbala moko Inongo
Bandeko bakado tozala prêt. Bandeko bakado tokoma déjà prêt. 3 000 francs. Bakado toleka. Wana tomoni bandeko ya Yinongo. Merci à tout cassé. Bato basalaki musala malamu le 6 juin. Ah, topesi bino le
mwana pe tata molimo centre programme na biso tokolanda ezali boye makelele oyo nyonso azali na tozosilisa ntinsani académique po tolibere papa misala eza na ye mingi remise de coupe ya lobi mabondeli na biso 9h30 kasi liturgie ya kilti matinale lobi ya ngonde tokopesa to tokozwa bakupe. C'est pourquoi yo soki neno okotisi fiche na yo ya kado te ntango yango oyo pour ke baninga ya finance basilisa programme nyonso lelo batambi nyonso ya RDC les représentants provinciaux na bakolaborateur na bino nsima ya misala miyemi kosalema sika boye bino banso bokotikala bobeli ozali na masolo na papa président de collège exécutif Motodundo Paulo Covey. Donc tata représentant provincial na suite na yo sima ya milulu miye ko sima ya tinsani oyo papa bino nyonso bokotikala na masolo na mokonzi ya RDC na bandi toyokani to profiter mpona kopesa nali ya kalamu na ndenge apesi preski mesa ya kosalela mosala topesi longonya bana kalamu bana bongolo topesi bino longonya nzambe azongisa bisika bobimisaki. Merci beaucoup. toleki na tinsani kalaki na mbongo toleka mbala moko. Voilà. Senso bozali wana pona mbala moko ba oyo nyonso bazinga na bino ngonga ya ngoyo na kasavuku câble mer bana ya Blamil la bino banfo Blamil pama Blamil soit des postes de cellules biso Kabinda nani lisusu Kasai Oriental c'est les lambos qu'on a papa batata ba mama ya kobongisa ba kete ozali na mongo tosala classement na ndenge elongo bani et puis oyo nyonso ayaki na fiche ya bakato keinde kotike epai ya revera avodile tokoka koenregistre yango na ndenge elongo bani mpona kopesa bakeni difficulté ezala te kozala te kozala awa yo oyenaka fumba ya fiche ya non ngonga yango oyo kende ko parce que tomonaka tozoproclame lekole journal ya umoja ngala kanisaki ayi lekole journal de classe $10 mama yaka nasai Manza Congo $10 baba nanda mbo topesi collège ya paroisse Rennes $500 topesi collège ya révérend Modudu alakisaki nzela esengeli to félicité ye elingi kopesa biso bamosusu mayele po te merci beaucoup banganga nzambe ya RDC collège exécutif tomonaki bino nyonso na molongo basile bambiliki
Le 12 octobre, c'est la mission. Mais les sous-sont koya. Oh, batika la moko, toyamba la moko, toyamba la moko. Tokomi. Tosi to message ya Tinzana académique. Liberté 50 là. Papa Titi, yozo mana yo, yemoko tata kozele lambo. Bachef mouvement, direction générale, association de service, na national union sozali na nambo batisani ngani yabo. Bachef de mouvement, ayosa ekouni sa papa na unité. Na lianga ya bamuka tobeki bino ya RDC. Osa na biso ekouni sa papa tembu na unité. Allez toya tena musala. Dans le président professeur de la Ligue communiquée, Mokwa Sangato. Patata Bamama. Naba collaborateur de Bilo. Naba chef de l'Ouest national, aux indices de la Bilo. Voilà. 20 $, 10 000 francs, 20 000 tous les Kabalaboko. Tous les Samoussala n'a pas financé. Lobby de oya tikali na mbongo aya na yango tupusa mazemba ke vitable révérend Matembe révérend Mateka Kala musala se bandaki ozawat voilà ba yepe goye musala ezomona révérend Dina kingai kumakoloba musala na nige kubani ani matena titana ko panzina koseka ale to sala musala likambo to ko répéter ango kaka na yise le mito yaka pona kosala musala me bakafuna ba dossier na lipekate et puis totika bizalele wana kofunda ka baninga totika bizalele wana kofunda ka baninga Tinga papatia musala pesa maboko wasala musala zofunda biso boso kaza inosa bakila musala le danger et puis la plupart bato ba futa ba musala moninga ba pesa responsabilité na paroisse bopesa maboko boke mabonde li pour que musala eke de liboso ezalité moninga pesa onga bando ko bundisa ye représentant professeur nous vous signalons à ce service groupe niveau général, niveau national, nous appelons les lycéens Garabino. Voilà. L'arrivée du représentant provincial de ville de Kinshasa, référent, secteur, il va alakisi bato baza na droite baleki nana soki baleki alakisi bawo baza na gauche pe baleki seli eli koloba mokili tour à tour. C'est quoi papa comment nous sommes ningate papa Titi oui papa et l'opposition de la mission de l'église notion là tous à la montée abisso qui n'a pas président du collège et c'est le seul qui président du collège vous allez quitter mais on les quatre et n'a pas bango que vous allez pas membre de biso la jeune membre président la président du collège non le biso qui t'a le papa tu faut aller le biso non ça soit les problèmes on va remplacer c'est une notion qui nous manque dans notre église c'est la tour yo nani susa koya niwaka mtolo wala fonction wala sende tika bikiloko wana za société leo okutaki mtu bako la presse sana mbongo nsinchani yakatata to sana sala peut être libéré papa to ya dans nsinchani nous pouvons tous à la notion wana ko binde ko la société apesi félicitations la révérend pasteur Seïd
de Bonkoko ya Lingomba. Papa Zeus. Bonkoko ya Lingomba. Sototikali na mbongo. Bonkoko ya Lingomba. Chef de série la manifeste. Tagaruka est nommé. C'est combien de roues? Ah bon? La démarche peut changer. Bonkoko ya Lingomba. Tolingi tosilisa. Nani atikali ne mongo? Bana Kinsetso. Tolingi tosilisa. Na mpokoti na yaka. Senso. Bana Kablemer. Kasavubu. Arrêtez, ya. Mais, na una bato solo. Bato solo ya ngona. La tribune si balongo. Wana president wa Tukudidi. Bandeko ya sonyo. Mingi te bangonde bazokote wana. Ukikolekawa na bakado. Bongo tangu nini tokoya pona ntintani. Bandeko ya sonyo. Ne bakado tomoni. Ebo mosoleza wapi? Si vous voulez me ah là. Batata ba mama to welisa oya tikali na mbongo yaka na yango. Papa Titi. Oui papa, oui ça. Papa Alexis, président général Koreki. Fièvre zana le Bumo. Fièvre zana le Bumo. Le 17 bientôt hein. Le 17. Attention. Dans cette invitation. On va faire un effort. Hein? Ouais. C'est un grand innovateur. Hein? Ouais, un grand innovateur. Il n'a pas gagné président Watukudidi. Watukudidi. En tout cas. Est-ce que président secrétaire compétent. Est-ce que Koreki a bangaka? Koreki a bangaka malgré Faki a frappé dur. Koreki a bangaka. Mais comme tu vois, c'est un problème animateur. Président, c'est un pacificateur. C'est ça que nous cherchons. C'est un pacificateur. Tous les conflits, travaillons. C'est pourquoi je vous garantis que Bobanga Nabilote, le 17 juillet, et il y a un même Matalobi. Mouta Alexis, Nabana Naye, Bazali prêt. Ne vous en faites pas. Papa. Attention. On ne suit pas un ancien de la Corée, mais je le suis. Moi je suis dirigeant. Je le suis et je le serai. C'est-à-dire, il y a des acteurs. Rien que pour le théâtre. Basali choriste jeteki. Oh bakendaka ngapona koyemba. Sikoya kaneke pona ko sala théâtre ne pona ko. Na ye yeba nite. Mona yete ni ya koyemba. Patiti. Oui, comme tout abonné besoin. Mais nayebi kereli ya cheteki eza kosala masano koyemba ezokopesa message mpona kosindika nayembaka lito oyembaka lito oyebisa tuna la président ya moyala ya groupe na yaza nani présidente wana korana yemba nani alito ya nzembo oyo banda kolingami zala na ntinsana otika koyimba obanda elo ozoka so nazaki lelo
dilelo lisusu akolekana mono papa Noah abo nakotuna ye biso bajournaliste basala mituna te tokotuna ye papa Noah ngana za wapi sawa na yebani papa Sika Limbisa nazala groupe nini ya GTK Limbisa il fallait oyebisa ye batuna alitoniste moko lokola yo sana niangara batuna alitoniste moko ya niangara na papa 17 papa 17 oui on ya papa ya mama papa 17 juillet ndiye mtalaxana alto papa 17 juillet non 17 comment les 17 ngana yemba elongo na papa loso mokoko yemba ensemble na papa nsambo tosilwa na yemba na papa Ntima paka Maurice no wala gano ba poste te ngana yeye wala ga poste te yezala no bongo papa na wala ga poste te papa mpako toma ayebisa kinga iboye wana na lingombo yo isika bazoka bola ko kende te mais isika musala ezali kende très bien na simba na ale to ya ntsitsari baba tikala ntsitsari to ya ba oyo to salina no mombo to ya to nyala batata ba mama soki mbongo esili voilà wana tobengi faki tonelusa moke makolo et puis papa zwi honneur na ye mpe tokati le papa vile de professeur a communiqué oyo esengami na barepresentant provinciaux ya RDC tous les représentants provinciaux ya RDC ainsi que leur suite passeurs de district passeurs de division unique passeurs de territoire des postes de cellules passeurs communaux passeurs de secteur passeurs sectionnaires biso banso ba chef de mouvement sur service et groupe la niveau général et national tozala lisenga la bino sima libondeli ya papa biso banso moko bougete na tribune moko azala te merci beaucoup rapele lisusu koloba ete biso nyonso tose mettre en ordre kaka lelo oza na fiche ya kado nano okotisi te kende kokotisa manso masila lelo lobi remise de coupe kotungisanga lisusu te ntina minui oyeba libondeli ya lobi ekozala heure nini 9h30 tolanda mwasi pongi bilikola bezala bien likolo ya ntoka papa de la ville vraiment nzambe azala mwa mpongi ezokende mwanda tosala yango mbala moko te na mama ya $50 soyo $20 kana kolia mwa bito $20 voilà mais $120 samedi les dirigeants samedi $50 voilà wapi $20 wapi mokonzi wapi papa nani atindi intérimaire singa kanisa za kukamba wakutinda hii OK tulete corriger sika wapi très bien voilà nous décorons vraiment merci beaucoup et ça les bosala qui les 6 juin zango très oyo ameki kota musapilikolo faki apesi mituka minene na jip apesi biloko ya biloko mosala wana kaka yango te abakisi na main d'œuvre sikoyo okolobaka yo opesi mituka komama biloko uti komona bandeko na biso ya mosoni opesi Baleine Koufaki. Pour votre information, le révérend pasteur Didier, je crois. Dieudonné. Yemutu ya monamona qui na mikanda original. Concession pour la lingomba. Révérend Kakabuta Kasongo a lisusu na arrêté ministériel pour la concession ya
bazamba oyo bapesi lingomba kuna na ngaine kutuna bino bino nyonso bobanga kanga bino nyonso bobanga kanga ngando tuosi bangando bokoyebisa ngai nini mpona moi oyo babimisi pour la première fois bobanga kaka toujours rono bale na lopeli ya matite n'est-ce pas? bandeko toya musala toya tosala musala ngongeza ya biso tosala musala esengami na bantite nyonso tosisa makambo mbongo lelo finance asisa makambo na ye lelo mpaka lelo donc kozala te ntango yesu na ntongo engana wana eza problème na yo moko donc lobi remise de coupe équipe donc de respecter voilà nana tikana loba communiqués sont passés déjà par représentant des communes, des secteurs, des sections, des postes, des banso, des cellules. Totika la simali bondeli, ya tata sonyanzila, dans la pesi des banso la tribune. Oko azalate. Présence ba chef de mouvement social service groupe, niveau la bino, ba membre collège, tobe sur la tête de la yangani. Nana tika na mosolo pepe ekotana kese lingomba aya toya tosala musala matondi mingi na bana Kasavubu, matondi na bana Masina, tomoni matondo mingi na bana Bumbu, bana ya Ngiringiri, bana Kitambo, na lekaki wana na moni propriété na lo Omeyamba, félicitations. Paroisse na biso propre. Ah, vraiment tata wana lupango propre. Et merci na bana ya portail tikali bacha chapeau bacha langi et puis paroisse na biso visibilité et comment on a kitoko penza. Papa Titi. Oui papa. Moni menace que tu changer système. Tokotambola ba paroisse nyosika misala Yerusalem. Ah. To boyi répétition ba monter en Kamba. Voilà. On va comptabiliser les 8 juillet et j'en suis le 12 octobre. Plus question. Ce que memingaye ko zala malamu. Vous allez le kotambola koyeba nini ezo salema na inki sinine za kuna abo totini mutu kende kuna ara matadi kende kuna totali ba shifa kala tika uti komona bane kona biso ya soyo kende komona na voilà ba oyo te kokende ko bato te baye bazo voyager bango de ozandingisa ko bato soki bato ba oyo bazo ko voyager bango de bazo merci mingi bana libo wala voyager na bayite bana ya lingwala malamu le 12 octobre et si là lingwala la trinana et poussana merci beaucoup na bana ya kopona mesa ya kitoko penza reverend Bazeido reverend Bazeido c'est correct bongolo pasteur communal ya Bongolo
En tout cas, tobatela yango malamu. Papa Chichi. Oui papa. Nikaweza na teme. Papa Davos. Papa Tatayewa na mkonzi na jetiki. Papa Davos yewa. Bazo bo na jetiki. En tout cas ça passe de père et de mère. Papa Yaka. Ya. Bonne nini? Papa c'est. Tala mo présente gayi. Tala oui. Tala. Ala. Bana ya Masina soki parcelle communale abela ka. Yawe sabatela. Parcelle communale sans faute. Ba oyo ba bakulele ba. Il y a des choristes acteurs. Oui. Il y a aussi des acteurs, des choristes, mais qui ne sont pas acteurs. Mais et qui en est témoin. Ça c'est un Bikateli na mtu nazoka kango na section. Papa bikateli na mtu nazoka kango na section. Oyebi mama. Oyebi problème. Yo na le réseau ya connecté au Québec. Comment ni bana chete ki bakangi micro nanga. Voilà, j'ai été à Makila. Mais ici, on dirigé ma télé. On veut sa position. Pas la télé, c'est le même. Ma bébé, vous creusez le bateau, le capitaine, vous creusez le bateau. Voilà. Bateau, il faut voyager le nom de Kazamani. Mais sans voyager, ça ne sert à rien. Que ça, tu peux ma place. Papa, ça ne sert à rien. Ozali na tia mondimi ya mama Tamba. Mama Tamba. Mama Dumbi Tamba ya Kiela. Mama protocole communal ya Monga Fula. Bandego ya Kiela boya kozela mama oyo carte na ye ya mondimi. Bon. Tomoni pona Nsani. Oui. On dirait c'est la Soukeli. La Soukeli. La Soukeli. C'est la Soukeli quoi? On ne sait pas. Merci Mingi. Bon. Na révérend Tosengi mingi et pas ya biso ba mama. Biso tokenda kanaba album. Tende papa. Papa biso te pona masolo. Mais papa azoko pesa mai pour être to voyager. Donc album na yo oyo memaki lingi sa bomba ya rona. Okobinisa album sika. Voyage. Ezali pona masolo te pona kolakisa ba album na biso te. Ok, eyokani. Mi sans oublier papa Mbala Matsala, Osmi, directeur national de la finance, sans oublier maman Alvin Salala, il questionne la ville province de Kinshasa. Moi, j'ai dit de Célie. Maman, est-ce que on a place à saler la théâtre au Nakale, la 1980. Totali na carte ya mondimi ya mama Dumbi Tamba ya Kiela. Soki mutaye bien aya na service après. Bambuta nyosha RDC, la profession, division unique, des territoires, des communes, des secteurs, des sections, des postes. Biso Banso RDC, Simalibone de la zone de Tata Sonanzine, Afrique du Sud, Libine.
La chef de l'association. La base, c'est pas bandé national. Tous les locaux de Wakamabis. Pas bandé national. Donc, merci na papa. Bamantila. Papa Bamantila ya Bandalungwa. Tribune ezokende na Lombangu. Bosilisa yango bobanda mosala mosusu bana ya Bandalungwa Révérend Bamantila. Félicitations, continuez mosala wana paroisse ebonga. Nalekaki wana. Papa Titi. Oui, papa président. Nalekaki na école Mozo Tongama. Je vous dis, une école moderne. J'ai mon oiseau Tongakuna. La même ONG a dit, a construit une sur la paroisse. Vraiment. Ce qu'on a fait, c'est bâton, chantier la paroisse. Voilà. Et Sengele kozala na mokambi oya yebi kotwa ba initiative. Ayebi kotoke. Kola la kampongi te. Conflit na batu nyonso te. Eza malamu mongo. Ba collaborateur bo solola. Voilà. Totikali na mbongo toleka mbala moko. Pamba te kala mingi te tozoko benga faki. Oyo mama ya oyo totikali na mbongo toleka mbala moko. Mama ya Ngwanju. Mama ya Ngwandu. Kele Ngwanju. Oyo papa. Oyo pa communale ya Lingwala. De mulonga na ye. Bana ya Lingwala toyeki deja ke non ma na kokolobela ngo nanu te ngana yebaika ke banda kotongama jour na ko yapona mona c'est en ce malin que na kolobela ngo journaliste alobaka makambo amondité ndenge na monaki portail ya bana yipene ekei deja musika section yipene Révérend Balunda. Ouais. Voilà. Vraiment na monaki. OK. Na kei na masina Masina Kimbangu. Masina Mapela. Voilà, et pas Révérend Dario. Révérend Dario. C'est communal. Bayamba Kinaipe kuna bien. Moi secret Mélanie. Ezalaki malam. Aïe. Match Mouya. Nazaki pe na Matadi. Oui. Na Matadi na moni ndako ya ba volontaire. Propre. Est-ce que comment il a parlé à Safari? Na comment na paroisse à Safari. Na moni immeuble en étage en matériaux durables oyo SK a kotonga kuna. Na monaki yango. Na moni pe espace ba olinga kotonga sikoyo tribune. Na monaki na moni pe ko ndako ya Koreki Matadi. Balobi oyo ezali avant goût. Mais tozo sala déjà fondation ya ndako ya munene. Voilà. Na monaki résidence ya Congo central na monelaki yango na musika. Na komaki te mais na monaki yango na musika ke non ça va quand même. Il peut tambola ka? Ouais papa musalo ya bolo ya koloba journaliste il faut ko tambola. Faut ko tambola. So ko continue koloba ete makambo ba soko so mai sikoyo. Nazo makambo nyonso. Indunga oya mayombe. Indunga 10,000 francs. Otalaki na Katuba. Kenya. Ba oyo bazozo wa mai. Ba oyo tozoko voyager sikoyo. Kabalondo. Voilà. Ba oyo tozoko voyager sikoyo. L'équipe petit n'est pas basoda. Okaneki tina ba. Oyo tozoko wa mai. Ba oyo tozoko voyager sikoyo. Makasi. Commune à part commune à Kenya. À l'époque la biso to ba photo biso sikoyo te. Ça nous était tellement yamba biso pona masolo. Soki omemi ngai nde nakozwa makambo nyonso. Ba oyo totikali na mbongo. Toyambala moko. Tout ça totikali na mbongo. Toyambala moko. Limite te ya.
papa tozali kobenga na partout tozali kobenga ate musala te oyebi musala te koma mabele eza yo ata epa na biso na kabine na kuna ezali epa na yo yo mupandisa we komona waka okay musala soki bamemi ngai nake komona nakoya kolobela kaka nakoya kolobela kaka nakomaki na lilita oui etetaki mbango asaki 9 ans na sapin ngape nasi nakoma wana oyo tozali kozwa mai oyo tozali kobima sikoyo soko oyebi ke okobima na yo lobi kasombo limbisa okomaki wana otalaki baselile nyonso na papa mangelesi en tout cas otaki ti esika totaki moko azali na kati ya prison posa na ngai eza kokoma na lwalaba wana okoma papa vraiment merci mosala oyo tozwi soki keke esika moko ozoyeba te mayima azoleka pembe ozoyeba te papa contre fo le suivi faut kokende kolendisa fond fin papa nake na songololo songololo soki oza na kilometre 5 mpo okoma na songolo na zamba mosika 7 kilometre 7 km musika boye soki 18h ba 18h 19h tout molini tout bola la groupe mais la zone c'est musala tata moli musala accepte tout vraiment bon le dimanche c'est kaza qui s'est dit on qui na ndenge na ye qui na ndenge na ye on est qui tempo on a lundi papa man sinza ba c'est la première fois merci beaucoup papa on responsable faut tambra waka tozo kenela papa kubanga te okay allez toya pour musala sala aoyo totikali na mbongo toyambala moko te tozali kobenga faki kala te faki azobengama pote tonyelo samakolo. Nous vous assurons, nous vous confirmons la présence du révérend Dina Ndomaneno. C'est le pasteur quand il faisait qu'observer. Là ici, président provincial. Le président provincial a eu qui? Et puis il a fait l'Europe. Ah oui, mais il a comment on a monté? Ah mais oui. Révérend Dina, aucun esika malile ezala kuna mosala ya tata Simon mosala tata soko zo sala na bosolo ba ouverture eza ko funga mala yo eza ndenge wana soko sala na bosolo okay ba ouverture allez toya sala mosala la bonne direction ya figi ba zama ya départ eza lelo
Mafulu, ondo kanikuba. Bungi. Susumuka. King. Kandama. King. Kunda. Kunda Tilu. Zilizo Subatata. Please. Tusamba kuzola kwa yemwana tufukamane yetuvutulifunda na matondo kwa ngetata kwa mfumo wetu Yesu Kristo kwa ngetata Simoni Kimbaru kianga onsadisi kadi lemva kusikila mabutamu ka imani yekinkwekse kya kumumbandu kama ukatokotele mukinzi wa ndungunu tata mfumo longo popade ngenda kuntima uno tulweki mulu katufoko leti mpeko mbazi ilumbu tunakanga kono butunabaka sinchu bendungunu dina tulombele wakala yetu kintwani watukebila muluvuvamu ampe isidi yebisalo tulombele ngekibeni watata malakutu ya mwalumbu isidi tukiyekekele mumako moko tsambo vazula tsambo elusaku munu tulo byesikila yeto wawu yakwa yelemvu muzola mwanda velela Ntsambo zange mfumo wetu Yesu Kristo yozola kwa yontwadi wamtata mwanda wa velela munaito tuko yako yelemvu se ye mwantata mwanda wa velela. Amen. Tukunda tilu. Lupula Moku. Twende Lutambote. Bande koya RDC Togo Salate va représentant provincial territoire Tovanda Kakana tribune Tozela Mokonza Koya. Voilà, qui commence à bien finir bien. Voilà, Zongi a papa conseil direct dans résidence officielle. Papa, il a
34 ans, jour pour jour, après la disparition physique de l'une de ses figures emblématiques et spirituelles, son éminence Joseph Dianguinda Kuntima, premier chef spirituel de dans la ferveur et la méditation. En ce 8 juillet 2026, la ville sainte d'Nkamba, berceau du kimbanguisme, a connu une effervescence particulière. Ils s'y sont rendus pour honorer la bâtisseur du kimbanguisme. Parmi les personnalités présentes au culte d'action des grâces organisé à cette occasion, le ministre national de l'Emploi et du Travail de la République démocratique du Congo, son Excellence Ferdinand Massamba, axé notamment sur l'installation en NPP en sigle, ainsi que du... Le ministre a par ailleurs rendu un vibrant hommage au chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, Simon Kimbangu Kiangani, saluant son attachement constant au gouvernement. Papa Simon Kimbangu Kiangani, terre des hommes, et Louis. Ça, je vous dis, c'est connaissent ça, ils font semblant. J'ai été dépêché pour commémorer avec vous, avec nouvelle, c'est-à-dire en rapport avec notre ville. Nous devons penser au niveau d'autres avenirs. Ça, c'est une promesse, parce que nous sommes devant la chair. Nous allons à l'INPP pour venir à la ville d'Nkamba ici. L'objectif est de promouvoir cette ville, de donner de l'emploi, de donner la formation de qualité, et aussi, j'ai décidé aussi que dans moins de 3 semaines, l'élection générale du travail ici en Cap, comme nouvelle ville et Nouvelle Jérusalem. De son côté, les conseillers directs et représentants personnels du chef spirituel, Papa André Mbenzaki, matérialisation d'une prophétie de Papa Simon Kimbangu. Toyoki monene ochiko yebisa biso batata esi baloba makambo nyonso wana misala awa na misala ye alobi ete lingomba mosusu te batata Simon Kimbangu esika pe mosusu te awa kaka yango balobi eke totonga mboka oyo te pasi na biso biso banganga nzambe to awa. Outre les moments de prière et de recueillement, cette journée a également été marquée par la présentation d'un important lot de poissons issus de la pêche réalisée grâce à l'association des femmes kimbanguistes. Ces denrées sont destinées à la restauration des pèlerins durant cette Kamba. Kondolo kikesa Kondolo kikesa 34 ans, jour pour jour. Emblématique et spirituel, en l'occurrence son éminence Joseph Dianguinda Kuntima, premier chef spirituel. La communauté kimbanguiste s'est une nouvelle fois recueillie dans l'affaire
En ce 8 juillet 2026, la ville sainte d'Nkamba, berceau du tourisme, a connu une effervescence particulière. Des milliers de fidèles s'y sont organisés à cette occasion.